Amen. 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 Lelo eza mokolo monene mokolo esengo oyo yoki mpo na bana na Nzambe. Eza esengo mpo na moto oyo asikolami na makila na nkolo. Amen. Ezali esengo na moto oyo miso eza ya kofungwama lokola baratimali. Po ezali ebele na bato miso na bango eza ya kofungwama te. Ndenge mwana na Nzambe alakisi na molimo, moto na molimo na moto na mosuni. Abi makambo elekaka na molimo ekeseni eleka na mosuni. Amen. Oyo elekaka na molimo soki nyonso eleki na mosuni mende bato misusu bapesa na kambo te. Soki oyo nyonso elekaka na molimo ekokisami na mosuni boye mende bato mosusu bayeba tambola te me moto mpe ayebaka kokola te po ete ezali na ebele bato na molimo bitumba oyo bakotisa ye na molimo bamosusu bakotisa bango na kati na kraka bamosusu bakotisa bango na kati ya serke me na mosuni ozomona azotambola me na molimo aza mokufi. Soki ezalaki mokufi wana na molimo emonani mbala moko mpe na mosuni okei na molimo moto babete masasi me na mosuni ozomona azotambola me alote babete masasi na molimo babete masasi me na mosuni azotambola me masasi wana soki mpe ngolu na Nzambe ezate na kati na bitumana nsima ya mikolo bilimone emona. Amen. Lelo ezali mokolo oyo boye oyo andimeli Yesu lokola kolo mpe mobikisi moto atambolaka na Yesu na mololemo na ye mpe na motema na ye eza mokolo ya réflexion. Mokolo bana na Nzambe basalaka esika moko basangani oyo abili pati. Amen. Abili pati Yesu masi abandisi baye koyelekelo lipati po ete alia na bango amela na bango esika moko. Lelo ezali bona ne oyo ya bato oyo boye ya mokili basangisaka na mokili na bana na Nzambe esika moko abi bona ne. Bona ne ezaka kombo bona ne ya pamba te mais kombo bona ne pona moto abandi kotanga mikolo 1 2 3 ti akomi na 366 jours habité oyo boye ekoki na mikolo nga na sai po tozokata yango tobande su mikolo mosusu po tokokisa mbula ekomi oyo bakomisi yango kombo bona ne bakoshange kutu kombo bona ne batie kombo mosusu me lokola ka otangi ti 300 yango wana osepeli yango moni moto na mosuni abandi kotanga mokolo abotami akomi na mokolo oyo mpe abotamaki abi te mokolo nga nabotami lelo anniversaire na nga. Amen. Azwi fete ya fete mpo na anniversaire na ye me yo mwana na Nzambe mokolo na pasika ezali mokolo oyo ozokanisa bonzambe oyo boye esikoli bonzambe oyo longolo na kati na boloko ya Satana oyo longolo na kati na molili oyo longolo na kati na soki moto nano asoso ino na mokolo na pasika te asoso ino Yesu Masiya na mokolo na lelo te seki moto wana aza moto na kobiko te moto wana aza moto na lobiko te moto wana aza mokufi. Po ete mokolo ya mbotama oyo ya Yesu Masiya eza na bato oyo babongisi yango bien oyo bafetaka yango basepeli oyo mokolo Yesu abotamaki bazwi mpe Yesu na bango mpe mosusu babi mokolo Yesu na bango mpe abotamaki okomona bazoleka ndundundu tala moto ayebaka kobongisa eloko na ye moto ayebaka kobongisa likambo na ye me mwana na Nzambe ayebi kobongisa likambo na te yango aza kolela na kati na ntango mosusu na bakomeka bamosusu ekuti oyo nakomi desi. Amen. Nakomeka mbo Yesu atiki nga tala soki Yesu atiki yo. Amen. Peme longi na nzoto na soki peme longi na nzoto na Yesu ati siko ozana na bomoi peme eza kati na yo eliki eza abi lokola azoleka na komeka malelo lobi na yebi likambo nini ekoya après la pluie fait les bota na moto aza na kondi yango moniki lelo eza mokolo bato bazongaka oyo babengi bango bana na Nzambe lelo ate na ndako lona mosuni ebongi bato balia basepela. Amen. Mpona litiko ya mokolo lelo kobenga makretien c'est facile mais koexerce nde mosala ya mokristu nde eza bituma makasi po ete asosolo ete azali mwana na Nzambe balekisaki na baexerce makambo ebele me na suka yango nde lelo oyo boye na bato oyo boye bazalaki na posa keno kombo wana eyokana esu te bango moko badeli ya bisolo aza mwana na Nzambe me bango projet na bango ezalaki amonana te
abina barabasi na yesu nini te toponi barabasi tovanda na ye me yesu akende po te komona tomoyoka lisusu yango te nzoka nde ezalaki ngongo bapesa yango pouvoir po te epanzana po te nsima liwa na yesu masiya molimo mosantu epanzani ti lelo oyo moto ozotambola na nzoto na mosuni te mozotambola na saint esprit kati na yo amen abi oyo nyonso ekomela eza mokano na nzambe yango moniki eliwa na yesu nde epesi bato nzela po ete lelo moto akoma fort moto akoma makasi na bituma molimo amen na bituma mosu na mosusu abi nakobatela na molimo ntina mosuni nakolongiso na bituma mosusu oyo moko okokaki kutu ata kobunda te mpe na kolonga yango te amen me alongisi yo bato bayekotatula biyo oza makasi yo olalaka te yo mpenza oza mpenza guerrier naza guerrier na ndenge nini donc oza guerrier spirituellement guerrier na molimo epuis na bandoto mosusu ozolota olati teni ya basoda na bandoto mosusu ozolota osimbi mbele osimbi munduki mais so bapesi munduki physiquement bolokolo otelemi wana ne ebandeli ya krakra moyeba ezali mais na molimo ozobeta masasi obeta baarme moko ya minene ozobunda contre beneni sidi makambo elekaka na molimo eleki ya mosulu yango po te préparatif ya makambo ya molimo ezwa nzela makasi nde ezalaki mokolo oyo asangisaki bayekoli ayebisi bango abiki no bosalaka bomikolo nyonso nzoto mpe makila na bango yango nde ekopesa bino makasi ntango bozosangana na makila etongi epesi kimia na kati na makila epesi moto na makati na makila na bino ya mosuni ntango bozosangana na mosuni epesi siko makasi ete mikuwa ezipana amen po soki mikuwa ezangi mosuni ekokoma eloko na pa yabongo te mosuni na makila yango nde esali nzoto eza lokola mangebungebu soki makila esili na nzoto pasi soki mpe minzo esili ekomi lokola pine amen ekomi lokola pine ya motuka ezwaki mwa eloko etoboki ale bodaboda ekomi kotambolaka bongo na motuka moyekende mosika vi ya moto ekomi frine me yesu alobi keno ntango ozokotisa nzoto ne na kati na yo ezopesa andirase makasi ntango ozokotisa makila ne na kati na yo ezopesa andirase makasi nzoka ne moto ya molimo oyo akoti na mai ya bateme babiso baza bazude ya bateme me bavandi na bona bandako bayebi valere te ya mokolo na lelo opo mokolo eza mokolo moto azoya na esengo mokolo lelo moto oyo azoya lelo abikeno yesu masiya oyo akufelaki nga na ekulusu lelo oyo amen ezali feti na okomona bato mosusu bazolanda kutu bato na nsima okomona ndundundundu o feti nono baza na feti ya nini ya noele na bango ale noele na bango omona na bakristo oyo boyo ya yesu masiya oyo bango tuna kati mbaka soki ozokende kobongisa feti oyo bango moko basali makasi mpe ekoma bongo oyo mpo ya yo mpo osala makasi mpo te opesa valere nango ozoyeba kopesa valere nango te yango moko mokolo na lelo ifo moto apesa valere ya mokolo lelo valere ya pasika valere ya mokolo oyo bokili mobimba tala yesu masiya mwana na nzambe ngoka mosi oki ovandi na mosuni bo oyekoli makambo na yesu ekopesa osomo amen omoni na ebandi ta batatoliki yesu masiya ya solo azali mwana na nzambe soki otali bambula oyo boye batatola keno yesu masiya aza mwana na nzambe bambula na esali bambula combien soki ezalaki likambo ya bongo efaki makambo napesani ebungaka bongo eza na bato mosusu oyo babobota bakabi oyo nga soki bokuninga nakosekwa amen ebonana na kongo awa bo oyo soki bokuninga nakosekwa ebale mbongi alali abi soki bokuninga nakosekwa depuis akundama asekwa amen mobutu mpe atimbelaki boye asekwa sidi baoyo babetaka bahistoire minene na mboka na mokili lokola bazali oyo bautaki epa na nzambe te makambo na bango mpe ezosuka na nze ekokosa kutu na batembe ezokesa batembe abi te o wana bozobenge nzambe aza nzambe te tala baexercice ya bonzambe tala modele ya bonzambe na ye tala modele ya bonzambe tala modele ya bonzambe tala modele ya bonzambe ozomonaka eza na différence makasi bibilia esalemi ezobundisa makutu ntina mikolo ezoyaki no bibilia mona na esu te nzoka nde na kati na bibilia ekangi mokili mobima na makambo nyonso na kati ya bibilia nyonso to ya mokili eloko ya sika na bible eza te nyonso to esalema na mokili oyo nyonso to ezosala mokili oyo eza na kati na bibilia sili ezali buku oyo ekomami na inspiration ya bokonzi na likolo epuis kati na makambo na bonzambe ebengami yesu masiya na kati nango epanze mokili mwa bamoto ya bungi yesu aza so moke te okoboya
oya nde moyebi ye. Amen. Ezo lokola moto misala molili abo Yesu me ayebi ye Yesu. Amen. Bote batunaki ya biso toyebi Paul. Mais yo utiwa wa. Oya yeko bengana bilimu mabe kati na moto bilimu mabe etuni ya biso toyebi Paul. Toyebi ja. Mais yo utiwa wa. C'est veut dire na bilimu na mbindo bayebi puissance ya Yesu Masi. Lokola bayebi puissance ya Yesu Masi esko yo moto na mosuni. O bolimo na mbindo na soka fino na buto. Ya. O nom de Jésus. O sutuki na ndoto. Ye nano ayebi puissance na ye na ye siko yo moto na mosuni. Pona kozwa bolemo. Pona no kozwa makambo mosusu ondire Nzambe nanga ake musika nanga na kosala ndenge nini. Amen. Nzambe biko kele musika na moto somo ke moto ndeke ndeke musika na Nzambe. Yango moni keno na mikolo oyo tikoleka 2 jours molimo na Nzambe ezo samosakola bimosakoli nyonso tu na nzoto oyo boye oyo etiami likolo tina bamiso nyonso tu eza bambalaje ya pa abikelo nyonso bobongisaka nango nzoto ezo lokola feti bato babongisi feti basali feti na bango abikelo lelo mokola feti na biso tozosepela basali décoration ya mariage makambo nsima mariage wana nsima feti na biloko nyonso badekoraka ezaka na ntina somo ke feti na bomoi no eza ntango oza na vie lokola oza na bomoi wana otie montre otie chemise otie chaînette otie nini otie odekore mpenza nzoto mpo te oza na feti oza nese mais soki ka pembe longwe kati na yo feti esi na feti bato balongolaka biloko ya pema bazalaka bana mike. Amen. Babiloko ya pema bana mike na babiloko mosusu ekitaka ya bana mike na bamama mosusu balongolongoli bakende kotiatia na bandako na bango evanda nsima ya mikolo mpe na ndako bango bango nango mpe kobika salite bana babimi nango libanda seke nzoto na yo na bomoi na yo boyo ozotambola ezala lokola moto aza na feti oza na esengo po otie nzoto na otie ambi otie nini otie meshe okuna tie taille basse okuna tie nini otieni ozosepela ozomela nyonso tu ozosala fete ntango pembe ezali mais soki pembe akelonge na kati na yo fete esili na ntango mpe fete ezosila oya kolongola montre ta mosusu moto mosusu oya kolongola chaînette moto mosusu oya kolongola pantalon moto mosusu basi balongoli bango bilamba batongeli bango eloko malikana oya pembe bazio balatisi yo voile ozana mariage était mais mokola suka olati voilà mariage aloboya ba papa lokola mariage basalaka na veste mokola suka ato ozalaki veste bakotongela veste ata modele wana bakotioka na veste baki kolukola ata veste atombola bakotioka na veste baki kolukola veste na magasin bo bazala makoki balatisi yo veste yo nino ya mariage. Amen. So mariage yango ozosala nana pas le vrai mariage nde kosala na ye ntango oza na bomoi me oza na bomoi ozozala kapo ozosala ndeko eza na makambo soki ekuti yo na pi okobeyela Yesu lokola ozomona ebomi okosenga Yesu lisungi lokola ozomona ebomi me moye lisungi wana mpe koma po bisoki alobi asala mokano ne kati na bomoi na moto meme oza moto oyo obondelaka meme oza obondelaka te soki Nzambe adi asala mokano akosala ntango alobi abi nazondindisa mokili mpela na Noa ata ozalaki kuna na kati na zamba na lukimba ozalaki soki ndenge nini. Amen. Ntango pelezo ezokanga moto nyonso mpo na koyebisa okeno soki Nzambe abi azosala likambo na ye atali me kati na Yesu eza nini kati na Yesu ezali moto aza deya na vision ya mosika ata likambo ekoya akoyebaka eza mokano na Nzambe motima na eza malili motema na eza kimia ayebi keno Nzambe nde asalaka makambo nyonso lolo naza boye lobi Yesu ayebi likambo na kosala mpo ete na molimo azolakisanga deya makambo mosusu likambo ekoye na kati na bana na Nzambe te saki Nzambe aloba mpo ete aloba yango nde ezela mokonelo oyo ye akufi asekwi abi keno na molimo azoyebisa bango makambo lokola na mosuni me nzoka nde oyebisa bango na molimo abi ndako oyo bokobuka yango nsima mikolo 3 na kotonga yango bango bamoni ndako yango oyo ya bango batongi oyo ya bango ya tempelo nzoka nde azoloba tempelo ya nzoto ya moto ya nzoto na ye abi na nsima yango bokopanza na kozongisa yango bakopanza yango ne batoboli bakopanza yango ne batie basete bakopanza yango ne batubitubi biloko ebele na maboko na makolo seke batobotoboli babebisi yango. Amen. Ote ntango ekitaki na bafilme bonano se babuki mpe ya ndako babebisi ntango ekitaki ezaki eloko moko na ngongo wana na kopola soki ya kopola bala moko na bato moye bakusana pene
mais lokola ezalaki nzoto ezalaki préparé. Amen. Na nsima nango ntango elongwaki ezongaki na litono moko te kaka bilembo apa ya pamba oyo abimelaki yango na petelo oyo abimelaki yango na bitala nini loboko nanga atalika elembo ya sete elembo. Amen. Wandimaki Yesu wana me na nzoto boye azongaki suna abimaki susu na nzoto oyo akendeki nango te abimaki na nzoto mosusu me na forme kaka oyo akufelaki me abimi na nzoto mosusu nzoto oyo ya lokumu oyo epesi bato nzela lelo molimo mosato apanza na mokili mobimba na moto andimi lokola kolo mpe mobisi ayambi molimo mosato ndeko soki oza na saint esprit na kati na oza molongi. Amen. Oza na saint esprit na kati na oza molongi eza na makambo ebele oyo ezoleka na basene na se na moyo ya ndeko so bafungola biso ya molimo eza pasi soki tozobika eza ngolu na nzambe. Amen. Soki tozobika eza ngolu na nzambe meme na kati na bomoko na bato mibale basali bomoko na bango abi toyokana totambola tosololaka me soki na kati na bango bomoko na Yesu aza te makambo na bango ekomarshe maloso moke te mpe kozalaka confusion na kuwelana koyona mpo esika satana aza eza kuwelana esika satana aza azalaka na division me esika bana na bana na nzambe bazali yango monia ntango oyo ozoya na kati na Yesu ozoya na eglise kotala bato so moke te. Amen. Tala Yesu masiya epi fungola motema na yo oyebaki lokola nazokende esika na liangane oyo esika basangisi biso na kombo na Yesu aza wana po ete nga moko na naza na Yesu na kati na nga oyo mpe kuna koya na kombo na Yesu ntango tokosanga tokotombola mongongo kaka na kombo na ye Yesu wana akoyoka esengo akofutanga Yesu wana akoyoka esengo akorekopase yo Yesu po ete nyonso oyo tozomona ngo na mokili Yesu yabe eze mpo na moto. Amen. Nyonso na mokili eze mpo na moto me na ngonga moke koza mpo na Yesu nyonso oyo eza mpo na moto yango oki feti ntango feti ezali oza na esengo ozwi mbongo na onamela na langa ozwi mbongo na onakende ambiance ozwi mbongo na ozosala feti ozodekore oza makambo na esengo me tema na soki ka elongi badekoration ya ndenge ezokwea na mabele. Amen. Ata bo bato bazali te ozwami na kati na zamba okufi na ebale okomona ndenge decomposition ezosalema na mosuni biloko nyonso tu ezokende. Amen. Ezokende mikuwa oyo ekatani oyo ekangaka mokuwa ekaboni na mokuwa oyo ekangaka mokuwa oyo ekaboni na mokuwa meme emotre ezaki ekolongwa te sapato ekolongwa bilamba ekolongwa biloko nyonso tu ekolongwa yango mona moto soki akufi na mona na bilamba kopaswa soki mpe apoli biloko nyonso tu ezolongwa na moselu na mai seki meme na zambo kokuta esika moto akufa na zambo monaka elamba mwa chateau ya elamba mikuwa ekabwani boye na ndenge. Amen. Sedi nzoto na moto eza feti na esengo ntango ozotambola yango kodondoka ya koleka ndelo te zalaka na mayele akolobakeno lokwa nazodondo awa kodondo na ngai makasi eza ya molimo oyo ya mosuni eza ngonga moke ya molimo eza ngonga molai oyo tozwi grâce na mosuni okoma lelo mpe eza na bato mosusu na bobebe na ye na maternité na ye na kotambola na boye bazotikala na nzela me yo ozwi grâce okoma ti lelo eza ngolu na nzambe ekoti so na kati na bolema te ekoti no na kati na kozanga koyeba te epeso nde susi ya koya pene na ye epeso susi ya koya pene na nzambe ndeko tozotambola. Amen. Tozotambola mpona kokende kozongisa elenge na babele me kozonga tozokutana na motuka oyo ezoya na motuka na batie papie liboso foto ya mwasi kitoko tala matama oyo nini oyo akufi na koboti bebe atikali me ye akei boso bebe anana na meri bandeko barealité eza na mokili soki nano okoti na kati na moti okomona kino nzambe oyo boye tika nazalaka bongo me soki okoti na réalité ya mokili okokoma na bobango na nzambe mpe okomikisa na kati na makambo na nzambe basakana na makambo mosusu me na nzambe nyonso moke sakana na makambo mosusu me na Yesu te mpo moto na moto aza na ekimelo na ye moto na moto na se yango eza ekimelo na yo moto mosusu akoya kozimbisa yo po ata alembisa yo me aza na ekimelo na ye. Amen. Yo mpe soki okoti kuna moye simbana eza mpo oza ya bango te Yesu aye mpo na bao nyonso bakofungola motema me eza na bamisusu bazobenga bato mpo na profe ya likambo moko yango okebaka na barassemblement mosusu bisika mosusu bazosangana lokola Yesu masi azolakisa awa molangi azobaluka molangi azobaluka
me na nzembo azobi na nzembo oyo ya Yesu bazobeta nzembo yazobi na nzembo tala na moto ya mulangwa aza moto oyo akangami na makambo misala ya nyonso tu ya bisenga moki me na kati na makambo la bonzambe abosala nzambe so moke ayebi Yesu so yo moto olangwe na molimo mosantu yo moto olangwe na Yesu Masiya mpona nini ozozongaka nsima na makambo so ezangi ntina na barezo moko ezangi boye na makambo moko oyo ezangi ntina ndeko moto na nzambe aza moto oyo boye abi ata bokopesa nga nyonso na ndimi yango amen me kozwa bokonzi likolo na nga so moke nga nde naza na bokonzi nango ute ebandela mokili mpo te nzambe ntango asali moto apesi bokonzi likolo na yo ndenge nini lelo bokonzi ya biloko ya mokili eza likolo na nga oyo nga nakotika oyo nga nakotika ngo lelo nakozwa bolemo mokolo nayenga na banda na nga mokolo ya kosambela na banda na nga amen eza moto mosusu lokola oyo mosakola azali abiaki nga nayaka esolo osambo te mpona nini mpo mokolo nakufelaki baye kotala nga te amen bandeko bayebiso abi nga meme na Ukraine oyo bitumba ezobunda kuna na Ukraine bibebelele baokundela yango kuna amen ça c'est quelqu'un basache et puis na basache na ordre te bapuki libulu bazozwa kaka position kokwela nde kosuka wa eza teke otya ordre te bayeka na mituka soki 40 personnes 50 personnes bapuki libulu bazozwa kaka na sache bazobwaka bazosashe babwaka babiso bazokanga zolo boye mpo na solo bazozwa sashe bazobwaka oyo akwei na mopanzi bo isifi kaka yokota na libulu bazipaka mabele mpo te histoire na bino esili tala makambo mosusu oyo ezalaka mpo na kopesa oyo bososoli ezala mpo na kolongola bososoli te makambo mosusu epesaka somo na nzambe ntango epesa somo na nzambe okoyebaki mosuli eza na ngonga nango amen ngonga na ngai kutu na umeli amen ngonga moto mosusu aumeli te eza te kasalaki mabe koleka yo eza te ki yo abungaki nzela koleka yo ntango mosusu yo oza na mabe moko makasi koleka kutu ye moto oyo boye ake ava oyo asala eloko somo ke lokola Yesu babaki lekulusu batungisi na yo mpo ata koma na ekulusu anyokwame na mabe moko te eza mpe na bainosa bawoyi baza ebele mpo bazokufa liwo eza ya bango te akweka na motambo oyo ye moko ebe ebandeli na suka te mememe liwa me kaka lokola bango balobaki makila na ye eza na moto na biso yango moni bato mosusu bazokende na baliwa bainosa makila na bato wana ezokoma na bato bazobemela bango liwa na mbango oyo amemeli moto liwa na mbango amemi makila na ye amemi ngambo na bomo ya moto wana bible ekosi te mpe ekokosa te mpe mokili ekokosa te amen mpo te makambo nyonso tu biblia elakisi makambo nyonso tu molimo mosantu azorevele kati na bato na solo ndeko ezaka makambo eza ya solo molimo mosantu ebi kokosa moto te okotala makambo yango bo ifo ozala na mayele ya discernement otali makambo obananisi yango na oyo abi te eza solo soki alobi ke no komipesa na masanga te po soki omipesa na masanga ekomi eso na bolole okomona mpe moto ya molangwa ndenge akomi boye na patalo kokita abangi bokilo te ake kosimba na bokilo amen mpona nini masanga ememie na na buzo ale nini moto ya kindumba ozomonaki azosala kindumba na ndenge nyonso azomona kindumba mpe bien oyo te ezali profession na ye ezali faiblesse ne na ngongana me ememi ebele na liwa mpo ete ememaki na mwasa ya ndumba babete mabanga soki babandaki na ete soki ezalaki na bamosu mpe banoboma bango mpo na modele wana amen me oyo wana nde akutaki ngolula ye ya yesu mpe ezaki mobeko na bango soki bakangi babete mabanga babome bongo soki ezalaki na bono bazalaki liboso bakufaki mpe na modele wana me ngolo wana ekwimaki kati na ye sedi mabe na makambo mosusu okodondo nango ezali mabe te me suka nango yebaki lifuta nango ezali yaka na yesu mobimba na yo luka nde kososola bonzambe okomona ki jeunesse no pamba amen okomona makambo nyonso tu na bino eza na ntina so moke te po ete nano kolalaka ndenge moto alalaka po ete alamuka eza ngolu na nzambe po ete nalisa bino bi eza na bandoto mosusu moto aloti ntango azosutuka nango na posa mokili esi na peti ya mokolo na mpe esi ozomona moto kama nini ndoto noti kolota elekelinga makasi moto azolota fe du monde ntango aloti fe du monde azopiblie yango abi naloti fe du monde nayoki mpe yango na réseau sengo abi te mama omoni fe du monde moto wana aloti eza fe du monde ya mokili te oyo ya biso mais fe
du monde ya vie na ye. Nzambe azolakisa bi omoni bomoi none bozokende okokota na livelo changer vie na yo. Changer vie ya bato. Changer na nde vie na ye liboso. Pote yo libosolo te zebe na moto musolo te fe dibono kuna pe te fe du monde pe na Bible nga bazolakisa ndenge mokili zo na makambo nango. Siri ntango ozingbola kolota makambo moko mabe Nzambe azolinga ndozo na nzela. Okotia motema makasi ndekeli. Okoluka bato ozala lokola prophète ata prophète yo oloti bongo Nzambe pe azana makambo so azotala kati na prophète kino obongi te pote nzoto na mosuneza na bole na bolembu. Azolinga azongisonde na kati na ndoto ezongisa nde bato na kati na nzela. Amen. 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 Ezongisa bato kati na nzela ebele. Yongo moni ke bana na Nzambe soki moto okoza na force oza force pona ye na ye. Yongo moni moko na Pasika eza mokolo bana naza basanga na kesika moko bazo sepela bazo kumbisa mokeli ya likolo na se o alongaki komekama o alongaki bitumba o alongisi na kati na bitu na bitu. Amen. Abi nzoto na ye na ngongo mokolo nazoli yango ezotonga nzoto nga makasi. Makila na nazomela ezopetola makila nazotola ata nazalaki na malade makila ezopetola. Amen. Yango bakaki no ata likambo kokomela mwana Nzambe. Amen. Koyima te kobeta te komona pe lokola moto amema soki na bonganga moko so na nini moko te komema te. Amen. Nzambe apermetaki likambo ne koma ebiti ti mais soki eza mpona mabe na nga pololi yokelanga mokano nesa esalema. Epi Nzambe okomona kati na famille eza na bato mosusu babela malade mosusu yo moko tala bi akobika te mais aye kobika ta mosusu na kisa makasi te mais eza na bao balanda bango na kisa makasi pe batika kozwa bi na bango te pe bakende tala confusion na place wana sikoyo okolobela Nzambe ni Nzambe ozobondela za Nzambe abomo ayibi kotiko te meme na makoki meme na baprobleme na yo tikela Nzambe nzela pote lelo eza nde mokolo ya réflexion. Mokolo moto avandi azotala bonene na Nzambe ndeko obomwana otali no mokilo nene Nzambe natambolaka nakutanaka na bato mais jamais namona na koti ya waboy soki na homme na koti ya na moni frère lole natali bo frère lole yo. Amen. Mais soki ba meminga na Kisangani ba meminga na Lubumbashi na minito na lotambola soki na moni frère lole bo pa soki na bengi numéro ya téléphone eko soki na poche ni zabo ngote. Amen. Est-ce qu'on comprend ngo? Soki na tamboli na minute na kena Lubumbashi na komi kotambola kuna soki na moni frère lole elongi oyo frère lole soki na moni frère lole na pesi mo de frère soki na bengi na téléphone ko soki na poche les attaques ba frère lole bazami ba c'est que le baka ki ataki pe voyage akomaki wana elekisi bonene na Nzambe elesi bata okotambola mokili mobimbo zotambola kokutaka moto oyebi ndo koyeba. Amen. Mais oyo oyebi ete ata oyotambola kokutaka bilongi misu asala ba dessin na ya kozongela te evo bilongi même ba mapasa bamona ka différence ezali c'est que Nzambe no so otalika misala na ye ezozongiso na bomoto otali organisme non ndenge ozotambola pema na ngana pema kalon ndenge elo nesa na pema elo nesa na kanisa ozomituna mituno kwa mwana mkazo ese Nzambe abana kananu wa ese c'est mituno wana ezongisaka moto na nzela omoni selo papa. Amen. Yango moni pote moto amona pe grandir na Nzambe tene na bisika ba difficulté ko sepela ka petite. Amen. Kota na hôpital otala moto mosusu hôpital otali ndenge nzoto ezopola otali réaction ndenge na nzoto na mosuni azolela lisungi ya molimo mosa abiba ndeko na melikisi na le nazolela ka Nzambe ezoka moto abandi na liziba betesai. C'est qu'au na cimetière, au comme na cimetière, hôtel ba cimetière ndenge tandani lokola biloko moko a poser biloko a kitoko ndeza kuna zoka biloko ya nyonso tu ya kopona ndape na zaka moto akopo ya kopona eloko linga na dondo. Amen. Tikana kumisa Nzambe ba boisi ote na biloko asia mokili ze ya yo pote yo ndo pesa mi bokonzi nango. Amen. Mais ekolenga yango evandi na motuti yango evandi na makolo. Amen. Tango ekovanda makolo na okosimba bible na ki pe okosambela na ki pe liloba na Nzambe kozali bakuli mpona te. Yango abiki mbongo eza mpona liloba na Nzambe te mais liloba na Nzambe eza mpona mbongo.
soki mbongo ezali te moyetolesa mawa soki mbongo ezali te moyeba ezala soki mbongo ezali te moyepasela nganga bote nzala ekolembisa paster eza bongo te amen ekolembisa paster atabia bino bodondisa bapaster bokoyesa bapaster bo soki balobi ya bitika mosala oza nango okomaki paster ya bima kaka amen oyo ya bima eza noto ya bango amen oyo ya bima oyo azolana na malili alamuki na malili amen avandi mpe na malili mpo na lotomo na nzala akokango te abita enga na kokango te pardon na kokango te amen yokomona nga basatu wana na kokoka te na bagene na batingo wana na kokoka te seke mosala na nzambe eza ya pasi soki ezobonga na bisengo kuna yango monike no bayesu bakomi ebe ozomona kolo ndundundundu badekore makambo prove eza te me tuna na molimo esi nzambe aza wana yesu akobombela otakola yango na ngongo moto nyonso tu motema ezalaki sepela na nzambe na luka nzambe na esengo nzambe anakolakisa yo nzambe anakomona aza nzambe ya bapauvre te amen adi akolongola mobola na putulu akokomisa mozu po tabi likolo na se eze ya ye wolo mpe palate eze ya nzala aza capable akopesa yo amen me yo nde fungola motema ozangaka te lokolo oza na pema yesu aza na tina na yaka na ndako na nzambe fukama bondela nzambe akosala bao bazala na papa balata basuki bazali amen meme biso bao lokola tozosakola lelo eza na baveste mosusu biso tolata amen yo omoni veste boyo na yo moko na veste na mutu ozolukolo mutu omonaka mutu na mutu maboko ti veste ti nimero banimero na kuta ebunga ya veste wa amen me yesu azosala mpo nini asala mpona oti amen lokola motema yesu masa nzambe ezela mokano na nzambe ndesa makati na yo mpola kotika te akobatilo boboto bolingo semo na kombo na ye Amen. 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 Yahweh. Amen. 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 Yahweh. Amen. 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 Yahweh. Yahweh. Amen. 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 Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.